Kala grade kaka ya lieutenant eh. Soki oyoki akosisa makambo nyonso na quartier, bashida chef ya kala bazalaka da mikolo, bayebi makambo makasi. Kongo ekomi pepele lokola aluminium. Eh. Bana bolele ekota pasta. Bilongi tozalaka nango kala echange, tokoma neti bato ya Soweto. Eh. Oni balokota lokota biso, tobamba tocree Congo. Ndeko na oyebike naza mongala, ozoboya. Oboya yango makasi. Azobima mbanga lokola Ugandais. Nzoka nde yangani te, nzala ebimisi ye mbunzu lokola litutu. Obundaki na nani moka teke obaya na mbunzu na mosusu esanga te. Naboti mwana meti wana, meti te, natali misu boye kwa shokole elembisi suki, etie nzoto pe pembe, yaka nti meti nga bisala tozongisa motu mwindu, mwana akokufa likala lokumu. Naboti meti, oboti kwa shoko. So ozwi chance ya kobima mboka oyo, koya te. Na oya sani. Mama, awa te. Ah te. Awa no polele. Naloba yango clair, partout vie eza. Soki ozoyoka nga, napesaka conseil ya pete. Kobonga eza su na Congo te. Komi kaka nabomba nzoto na kovivre ndenge nini oyo, naloba no polele. Kalikila kobonga tiango pembeni. Soki ozoluka kobonga na Congo, kisa Congo ata opesi mikila, fo bela liboma. Ya solo, eh? Oyo yaya, kisa Congo ata basengi yo to opesi 5, omona kaka na fulu lobi yo. Omonaka maboma nde balobaka lobaka te, aoseka. Osengai nga motu, napesi, napesi mama, napesi yaya, nayebi fulu ni nini. Eza kindoki. Bonjour ou bonsoir, ça dépend de l'heure. Bokozali bakuya kolanda biso partout dans le monde. Fidèle internaute, na chaîne éducative, chaîne number one. Chaîne numéro S pour la source information KTJ, chaîne éducative toujours. Na émission na bino oyo bolinga mpe bopréféra, Tokundola Bosolo. Oyebi ke Tokundola Bosolo eyelaka bino baactualité vrai, bainfo réel, toujours avec votre présentatrice Dorcas Ngoma, la femme qui change la figure du monde. Invité na biso ya mokolo ya lelo oyo toyambeli bino, oyo amesana koleka na Show TV live butu lokola moi, oyo boyebi apesaka biso baconseil, esika toyaka kozwa mateya, nayebisaka bino butu lokola moi, Pasteur John Liteya Pete. Na ye nde tokodécortiquer baactualité oyo ezoleka na mboka biso mokolo ya lelo. Chardeli Tieka, mwana mokongo ya solosolo, ezemoliso banzambe, fongola biso plateau na biso, invité na biso ya mokolo mwa lelo, Pasteur John. Mbote. Mbote. Bonne fête indépendance. Te, kitoko makasi. Ok pasteur, alobi tofetaki indépendance na biso 64 ans. En tout cas, esalaki yo comment? Esalaki nga ndenge nini? Ezalaki indépendance ndenge ezalaki. Même bino moko bocomprendre te ke bango moko bakolo indépendance batiaki yango mpenza ka mingi te. Bakolo indépendance oza banaye? Baoyo nyonso basaka na leta, oyo baliaka mbongo ya pays, bango nde bazala baengagement makambo nyonso wana te. Toza comprendre. Oyebi mama, population azalaka lokola bana. Bana bamesana kosaka na ere ya kotanga, batangi. Kotanga ya bana edépendaka na papa ndenge afutela bango minerval na bilamba, uniforme bakendaka nango classe. Bana mike mpenza, mpo batiaka na kolala ezalaka mpasi. Mwana to tandeleli puta, soki animbi akola, akolala. Bakosaka nde mwana moke na nzala te. Mwana atondaka bio te, mele na classe eki ekimaka. Tala bacongolais niveau bakomi, pardon. Makambo. Congolais azobanga te. Sike otyeli nga moke, baningi otye ebele, bomemaka eni te na likolo. Makambo. Makambo nosomisa otesi ntango na pilote kolinga tala boye, avion ba ebaluki. Esali crash. Mama, eza bapesi moto asosalinga kane na koloba te kwa na avion. Na avion tosalinga kane na koseka kaka mpo natia Nzambe liboso, mpo kokita toye toyebi te yo. Boyebi te so boza te. Mama, yoka makambo oyo. Yango moni mboka mpo pesa yango esengo, yokanga bayebaka eloko malamu na kodétecter. Ndeni toyebaka courant, foyer na tester plus yango oyo moins. Nakosi? Okosi te. Zolo Nzambe apesa biso mayele ya koyeba biloko ebebi na semena totia na monoko te. Sola biloko ya ngai, zolo ekofunda ko ekomi ngai. Soki otie eta, etali yo. Sola biloko ya kitoko mpe zolo efundaka. Biloko mobeso elakisaka kaka na na zolo oyo mpe ebeli kaka zolo. Yoka Nzambe ndenge aprevena nzoto. Landanga bien. Ofanda, pasteur. Soki na mutu Nzambe aprevena na basolo, mbisi nyonso bakolamba koyebake mbisi ata otali te. Musuni nyonso bakotia koyeba mpe koye musuni. Nani ayebi zolo? Akosi? Okosi te. Sola pondu okoyeba, sola ndinda mpe okoyeba. Solo mpe ya misuni na ya miso okoyeba. Omoni te, otali te, zolo efu efundi. Bongo mpo na Congo tozomona mabe ya mboka, soki tolobi mabe nakamwe, zolo nani efunda? Bongo miso ezomona koleka zolo. Nakamwe, nazokamwa likambo oyo mpe eh, Nzambe Congo. Nalobi na yo, Congo meme baveugle basili mayele ya soloko. Aveugle amona Congo te, naye moko aningisaka motu mboka oyo namona eza mabe. Eh? Nazolobela yo. Ah, ekota pasta efanda. Souci na nga. Bakabelaka motu mbongo te. Eh. Bayiba na bango. Babeta sete na kimia ya population. Ya solo. Mama, Congo bakokabola biso na nani tokende ndambo ya Eh, baboya Brazza. biso. Balinga te. Mama, tozo vivre na coup dur. Oyo akokosa sekaka na Congo, boza moyibi to aventurier. Voilà. Bato bazomona craie na Congo, bato bayebi place bazokende. Yango biso babolole totambola na va normal, tobimi mabe na miso ya bato, na miso ya Nzambe tolingami. Makasi. Soki olingi omona Congo pete, beba. Yango nde makambo. Oyo nga nayebi, bato batanga bayokaka babola mawa. Oyo bino botangi bokomisi mabe koleka babola. Makasi. Plus pire. Monde entier bato babonga basaka aide mpo na babola. Nga namona bato basambelaka te, me bazwaka mbongo ndambo bapesi na kitchen na église. Bosalisa ba ONG mpo esunga bato oyo babelaka bagoitre, bamaladi moko esilaka te, na mbongo ya ONG nde esungaka bango na hôpital ofe ofele. Mais soki oye na Congo, baganyaka plus koleka mindele, mpo babende ya bango kutu bafutaka bango te, babendaka salo modele modele koya na saki kote kotondela nde afu afutami. Ata ye na viva modele kotonda salaire na ye, oyo koya na saki modele kotonda salaire na yo. Parce que bito ezalaka bongo. Eza bongo pasta. Sikoyo babalaka ta baninga, lokola toyibaka mingi, tobongisa ta nzela. Population eye ebele, banzela bakutaka na Lumumba na Mobutu kaka ka yango bovimisi na bobakisi te. Ya makasi. Awa bosali nzela kikwiti, botyama elengesa, lokola tobeteli bango maboko, babi babeti maboko seke eko ekoki ya soloko. Mama, nayebi biso polele, même cachot bacriminel batikela bango banzela koleka mpo bakuta na ennemi te, bokobonga na su na cachot. Bokomisi tongo lokola cachot bacriminel. Mama, naloba na yo. Ekota pasta. Telema na izam po kota nzela ya Point Chaud, okende kobaluka ti obima kota Ifeko na mawa. Eza te. Mama, est ce que bourgmestre Limete aza? Soki azali, role na ye asalaka nini? Nalobi commune oyo ekolisa mokonzi wana, commune oyo mokonzi abotamela, alinga kotika yango mabe te, mpo sango nekende malamu, ekende mabe teke babebisa mboka. Sikoyo bakomi, mama, nalobi te te. Eza pasi. Okokota izami te, mama. Mabe. Telema na ezama, omona position ndenge ekoma. Mabe. Na capitale towana elanga me bidinda mpe wenze eza wana. Baautorité babana na bino bolekaka yango wana. Koma bozalaka na mawa population te? Ata boya boza bato ya libanda, bofoda na mboka, mais mpo quand même na bino ezwa kimia, mama. Mama. Oyo makambo mosusu tosalaka, même Satan elekelaka ye. Ekokota kamwa. Mama, tokoselaka Satan makambo. Satan aza Satana, aza na boboto ya Satan mpe. Makasi. Lifelo nde omonaka mpe mabe ebanda, ayebisaka baboyi na ye boko bokomba aba mabe ebanda. Ya solo. Bokomba nanu, bakomi mpenza propre, atali mpenza kwati kwe bapasse, ayebanda na biso tokwei, bobendaka biso yaka. Wala koko comme autorisé. Mama, nazoba no polele. Soki oyoki nga, nazopesa masolo ya bien. Ezokota. Omoni mboka tofandi, tozobengana bato mabe te, babola kutu bakomi na boboto koleka bato basisa classe. Makasi. On a remarqué, soki osisi classe na Congo, ndire motu ebebi yo. Motu nyonso soki atangi akomi lokola motu ebouge. Comprendre yango. Nazokama classe nini na suka bakenda kosimba yango kisi bongo babeba mitu. Oyo atangi fo azala na mayele kobongisa. Babola bakomi na susi kopesa vine bango raison koleka bato batanga bazomema de désordre. Tama na baquartier, bajeune batangi te, pasio eleki bango moko bapesi mitindo boye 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 boye, bamonisa ete na balabala bazwi beto bakangi. Soki totuki bakami elekaka, ekoboma mpe ekoboma babalabala. Ozomona papa, mama, ngai nasili mayele, bakatoma naolobela mboka mabe. Mokonzi ozomona bato tie te. Ngai nayebi na ntango kala Mobutu, bajean pere bazalaka. Mama, tokomi otanga lelo bakonzi na pete mpo pe ekomi boye. Nani na sere Mobutu atangaka ata bourgmestre? Aza te. Kala soki kaka Chef du quartier ozolenga ondire bateki bino ndako. Eh. Chef du quartier Eh. sabi kaka rapport na bino ke commune kolenga. Eh. Nalobaka yango mokolo nakutanga na bukumese alimete kala. Papa Bosekota. Batelemaka na papa Luambo na 12e. Tokutaka so wapi kobuka madame. Ntango namonaka bango po tolongwa, tozota bango lokola photo. Eh. Yokanga komwana na nga mokonzi kaka ntango ndoleka na cortège. Eh. Nde président kuta ndoleka wana. So bateki koma mutu bozoka na somo. Voilà. Kala grade kaka ya lieutenant. Eh. Soki oyoki akosisa makambo nyonso na quartier. Na kambo. Basi da chef ya kala bazalaka da mikolo, bayebi makambo makasi. Soki ozokanga kilo tozalaka nango eke wapi? Ebunga. Kongo ekomi pepele lokola aluminium. Eh. Awa bana polele. Ekota, pasta. Bilongi tozalaka nango kala échange. Ekodefama. Tokoma neti bato ya Soweto. Eh. Oni balokota lokota biso, tobamba tocréer Congo. Eh. Ndeko nayebi ke naza mongala, ozoboya. Oboya yango makasi. Azali na mbanga lokola Uganda. Eh. Nzoka nde yangani te, nzala ebimisi ye mbunzu lokola litutu. Eh. Obundaki na nani moka teke obaya na mbunzu? Eh. Ozomona komi na ina na azokoka kotambola te. Yango nde oyo makasi. bakangeli ngai na famille ameli potopota babebe te, aza na bu na bukabuka na mosusu esanga te. Naboti mwana meti wana, meti te, natali misu boye kwa shokole elembisi suki, etie nzoto pe pembe, yeka nti meti nga bisala tozongisa mutu mwindu, mwana akokufa lika lokumu. Naboti meti, oboti kwa shoko. Eh, pasta. Naloba yakanda. Ekota, pasta. Mama, likambo ya Kongo na tiango sino mabondeli te. Ata moke te. Osambeli na Kongo na modele nyonso. Kongo ekomi likambo kaka kande ya oyo ekoya Eya. Mboka nini banzela eza ya kobuka na babongisaka te? Kote nzela kozala bien, bayesi kobuka oyo tolekisa tio awa. Oh, ndeko oyo oyo nani obukana, botika. Batika. Kote mwa ndanga malamu eza, baye babu babuki, bazalaka mpe so balekisi tio yango, tiango mpe kote ekendaka eyebani te. Te. Soki balekisi ale, basunda lisusu. Mai na avenir. Mama, liboma akombaka bafulu nyonso te. Ya solo. Kongo atobeli liboma ye mpona fu fulu. Eh! Awa bapolele. Evanda, pasta. Dorcas. Eh, pasta, naoyoka yo. Wana aloba. Naolanda. So ozwi chance ya kobima mboka oyo, koya te. Naoya sani. Mama, awa te. Ah, te. Awa bano polele. Ah, te. Naloba yango clair, partout vie eza. Soki ozoyoka nga, napesaka conseil ya pete. Kobonga eza su na Kongo te. Komi kaka nabomba nzoto na kovivre ndenge nini oyo naloba no polele. Kalikila kobonga tiango pembeni. Soki ozoluka kobonga na Kongo, kisa Kongo ata opesi mikila, fo mela liboma. Ya solo, eh? Oyo yaya, kisa Kongo ata basengi yo te, opesi 5 mwana kaka na fulu, lobi yo omonaka maboma nde balobaka lobaka te. Aoseka. Osengai nga mutu, napesi, napesi mama, napesi yaya, nayeli fulu ni nini. Ah, nyonso eperturba. Nazoyeba no polele, naye moko nganga bakisi nesimbaka su te. Ya solo, eh? Mama, nzala soki eleki nyonso ekomaka mabe. Keye na bopital, okosanti ke etelemela docteur obeta tonga ndenge nini, afutami te. Tala oyo, so oza na makanisi eleki ebele na ndako, epiaka nzoto kimia te. Ata moke. Bamaître bakotangisa su bien te, bafutamaka mabe. Apa kende kotangisa ye na mwasi, baswani mwana na ye moko. Maître bafutelaki minerval te mpo papa afutamaka te. Oyo aye nanu, babengani, akotangisa bino ndenge nini? Kasi makambo eza na hôpital, docteur alingi abeta motu tonga, bafuti ye te 2 mois, retard impayement, akozala na maladi na bien. Ekomi kaka soki oza na maladi na mbongo nde docteur azolanda pembe. So amoni oza na mbongo malonga, amemi opération na ndako, atia chambre moko ya kopere, azoka bino polele. Baosala na leta me baosesa. Tala, koluka kobela na mboka oyo te, okokufa. Clair, bibembe omoni ekufi kufi, so te bamaladi bakufi nango, kolela ba 20 $, ba 35 $, nde place moto akoti nango mabele. Mama, toyokelaka babeli mawa na balabala. Kona na hôpital batandaka bango boye, oyo azangi mbongo me badocteur balekaka ya kokamba ye, azokangama ye azata lokola ekomaka. So okufi na hôpital, ozwi lokumu, nzoka nde bazokufaka na ni suivi. Suivi eza te. Mama, nazwa bano polele. Soki obelisi mutu, kokende na hôpital te, bande na yo moko na ndako, luka makasi ya manga to tongola ye na ata asali accident ya mutuka, tongola ye na Batongola mpe makasi ya manga. Mama, naloba na yo, ngai nalobaka na nga pete. Pourquoi mboka ezanga hôpital mais bato bakufaka rare mais bazanga mbongo? Na kamwe. Po comprendre nga. Eh? Mboka ezanga hôpital. Eh. Mboka ezalaka na docteur te. Eh. Mais soki otali bango batambolaka makolo mpe banyokwamaka kolala na bangungi. Jamais moko akufa. Soki ata bebe akufi na mboka fort engele mboka mobi mobi bakufi nde ndenge nini? Awa ba docteur baza kolia ya bien makambo nyonso bien mais po comprendre nazopesa bino sagesse yoka makambo na oloba hmm. so oyoki nga okomona vie claire ah, kolanda pays te kongo eza ya biso nyonso eh. olingi kongo koleka nga te pasi mabe eza fo toyeloba to prévenir bi bino batai bamemi no na distraction hmm. bango babetela bino ndenge nzoto na bino ebalana na mokili eluka lipa ekangi bino na molimo me nzoto eza na pa na pasi ya solo wana ye pasteur yebisa nde mutu yo mi avoye eglise kende kolukela nzoto li lipa bateyi bino mabe ya solo ya pasteur o remarque tellement balinga lola mingi bakoma kosepela sa baluka eh. soki nzala etungisi bango ale eh. bakoma defa defa eh. tokoka kosambela te patire bato bakende eglise bafutaka banyongo te soki omoni mwasi ya moko ya bandi priere alangi mpo tune te yoko mpe bango Eh, bakataka motu soki azo prie te kokimisa révélation afuta na mapa afuta mapa acontinue révélation ya solo pasta eh, eh, opesi nga stratégie nalobele polele nga asala ngomba ebele mama na ngai mosusu banyongoleki mingi aye nga na dose na okanga su te na kati pioka pere ekata lokola repos ah. Nabenga petit moko libana wana nani? Frère John mwasi ya mapa. Loba na ye naza te. Eh. Pe abima biso aza te. Hmm. So mutu wana na biso boye tango mwasi ya mapa kenga na bandi prière akoloba nini? Frère asambelaka loku lokuta. Kasi Nzambe abimi pe te. Eh. Or nzala na prière ebalani te. Eh mutu ke nzala eza eloko mosusu prière eloko mosusu. Eh, yo ozosangisa okokufa. Na kamwe. Ba génération na loyenge te. Na kamwe. Oh, na ko jeune na mpo eza na nzala. Kolia na poko eza jeune munene. Eh. Lipa na tongo kolia badi na 19 heures eza jeune te. Kutu na pile jeune jeune esila na 18 nga ti 19 heures. Eh. Nakoti na désavantage ya jeune. Eh. Mama. Nalobela polele. Efanda pasta. Nakogene na likambo nakogene nango ekoki. Hmm. Tala, Nzambe ata osaleli ba sacrifice, obéissance eleki. Okay. Eloko bato bayebaka te. Yango moni bandimi ebele bakomi kobanga motei koleka Nzambe. Hmm. So bamoni pasteur kosepela. So aza place na ye moko oyo ekoya, eya. Or yango te. Okay. Vraie église kote kozala bato baza te, lakisa Nzambe. Okay. Basengi yo pe pesa. Tala bato bakendeke eglise hmm. soki alandi akabelaka bato ya lopangu te nde mama intercesseur ya lopa ya lopangu so bamekaka bino te likolo na nga mpo naza awa lokoso naza clair nayebi so nabi mabe efanda pasta mabe te conseil gratuit mama nga natimbela nzoto na nga soki abimi te nakoya na lipa te hmm. tika nga nakende hmm. Efe Dieu nakimi seminaire eh. okomi nakima na na ofrande okotonga eglise eh. ke nazala nakumisa bameme nazala pia piaka toke wapi tobaluki mama ata ye na français mwasi 3 jours akosepela na français te hmm. mwasi fo makuta na ayebi ka lingala makanza me fufu na moto ezoto ezotoka mobala tembe yeyo bachallenger hmm. français na okende nango kuna hmm. elanga nde sa sachet tolobaka polele mama tovive mabe kongo mpenza elingi biso te yango moni mboka nyonso kobima soko omoni ka motu kuna ata bonga te fo alula yango talaka moto abimi libanda ya kongo azonga mabundi echange ata azalaka ntoto mike loboko ebimi mais finalement kuna eza na nini ayo ezalaka na nini ata kaka brazzaville ayebi si okende kaka brazza ata 4 jours yaka omonaka eseke na echange eseke nano ezalaka kaka mama kimia tozalaka na kimia te mboka makambo ya kolia fo elongwa na mutu biso banda basala kongo ti lelo kolia eza nanu ngambo merci pasteur joy na masuki ya mpo na lelo donc euh, fo totikala na posa deuxième partie na biso ezali po bainternet balanda biso totika bango na bon na stand by deuxième partie chardon tieka aotela biso deuxième partie bye eh. à la prochaine eza kindoki.